Oui, allô, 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 bon, c'est grand con, le grand maître. Alors que, bon, moi, je vais poser à mon quai, pour te dire que là, anniversaire, il y a un grand prêtre, il y a un monde qui est toujours dans le bâtiment, mon quai. Alors, tout le monde, pour dire tout le monde, il combat cage. Petit, toi, là, ma quoi, quand on qui est le grand maquanza, qui quoi dit, il y a fin à 4 ans, à banda, banda, kalala, le père, tu es tout recadré, tu es pour te passer ma cambo. Comme qui m'a dit, qui m'a dit, ma Karine, ma grâce, ma thé, je suis un coup, moi, pour me rendre, moi, je suis un rendre. Rendre, je suis un monsieur, tout ça, là. Je suis un rendre, comme vous m'écrivez, je vais me dire, mais tu peux être 4 000, monsieur. Non, je suis un pote qui parie, caralho, fils de la puta, notre dame, cabran, cabran, moi, Sarita, mulher suja, boca grande, notre nada. O marido do feio. Hein? Você quem é? Você está falando com o angolano. Está falando bazum, bazum. Eu colo para bazum, boyo. Eu mostro bazum, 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 boyo. Eu colo para bazum. Eu não sei. Solo moco, boyo. Sadite, eu não tinha teu. Zonga. Caralho, pá. Caramba. Você vai se tirar, vai saber. Que não, tá, não brinca. Quando você tá brincando, eu vou te matar, pá. Cone, doutor, mas caralho, pá. Não tem nada. Caramba. Vou te sair sangue. Eu fui para a guerra, Ana. Eu tenho um mundo aí. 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 Que você vai aqui. Que vai ter um mundo aí. Eu tenho uma beta família. Eu tenho uma beta. Na tenho a disciplina. Pode ser com ele. Eu beta essa beta família. Eu tenho uma mamãe. Eu tenho um juro. Eu beta essa. Eu tenho uma cara. Eu sou essa família. Não problema. Eu tenho um mundo aí. Eu vou. Que manga. Bah, innocent, bah, bête, maman, bé, finir, faut son raccage. Je ne connais pas le photo son raccage, je ne vois pas que ça va, je ne sais pas, tu n'as pas de danger. N'a la guisa, au monde, n'a pas de problème, n'y est ma banque, on a un père. Bisous, bah, n'a pas de yaya, oui. Ok, bah, la section 4, y'a t'a, moutou t'a ma soua, moutou bote la maman, n'a yo, sou la tata, n'a yo, après, n'a si, aïe, qu'on bote la de gona moubali. Alors, yo finga ba tu bo tra katena yo. O tra mboka. O kwe na limani ba kana yo ndoki. O sale SOS ya mama na yo simiti. O zo finga o tu sirifi mo da lego na kitoko 100 fois. Mo tu ba ko na boudin. Hein? Ma sa ndoki ba tu ko na ba boudin ba ke sensible ba mère de gato ba ta kitoko. Ya vo be kitoko fo debrié ko tra maquillage ko ba kitoko belo ke belo me na ba kitoko tra nini yo. Mo senti ni angala kata. Filha da rua, caralho, caramba, cabrão. Merci beaucoup. Tchau. Que manguenda mambimbi. Voilà. Bande conyoso bolandaka, cœur sensible. Voilà. Mangwenda mambimbi alobi alobaka ete ye akimaka mbula na mupepete abanga pe gerte akoki kosala 800 ba emission ou bien 1500 5000 ba emission. Bravo tobetele maboko azali elombe ya mwasi. Mangwenda mambimbi. Mangwenda mambimbi. Eza chance na yo. Chance na yo puisque yo olia kana bakombo ya batu. Olia kana mitu ya batu. Olia kana kofinga. Olia kana kofonde ba histoire. Olia kana ba injir. Ndenge bango moko ba benga ko. Ba o ba kota akuna ba zapika lokola yo. Ba benga soki yaya mobali. Voilà. Puisque yo za yaya mobali. Ah yaya mobali. Mangwena mambimbi. Chance penza ya ngoyo ze ezo deborde. Chance penza ya ngoyo. Chance yango yon kumu ya papa lobi ete bo bo sa la guerre bino na ye eza chance pona yo hein yaya mobali eza chance pona yo tala kaka yo lia kana kofinga olata kana kofinga otindi la kabana mineva na mbonga kofinga olesa amadu na mbonga kofinga o denigrabat na makambo lukuta. Makambo nyosi yo salaka. Oba na kofinga batu po batala yo. San kofinga. Oza lokwa ndenge mame betel. Esimba kate.
chance yango yon kumu ya papa lobi, fobosa la guerre. Guerre oyo, eza na mukolo eke soukate. Balanda ki insensible, so ki kuma papa tye ngana tye. So ka tye video, na tye mwa commentaire, na tye liye, tina ebite so ki tina lan 2025. Puisque, bo yebike, mangwenda mambimbeza boulot na ye, a respecta abatute, ko kos la batu makambu, ko ridiculize batu, ko emilie batu, si ko yo po na yengayi na zo moun angwe, sa chance. Eja chance, puisque, nenge za bo toza de na août, septembre, eza rentrée scolaire na Congo. Eza chance, po na ye, puisque, ba finga na nan kumu ya papa, puisque, aluka kango, aluka kango, sikwe e yele na porte andako. Kumu ya papa lobi akoti kate ti na ti. Omoni bande kwezo na batu mususu neti biso wa kere sensible boye. Ako finga na etongo midi pokwa. A finga kama me bete li tongo midi pokwa. Toki paka ete. Toki paka ete. Kenga pe na fai na anka boye na tche susa mangwe na mambimbi. Kuna atonu sa ki bata afinga. Eh! Nani kere sensible. Eh! Na kasiri na ngamoko. Na kasiri na ngamonga na kipakete. Et puis, na tangwa toni seba tukuna ke azo finga kere sensible. Mama, etal la kanga ite ni choni froid. Ni choni froid. Ata ba bete linga li solo. Mama, tangoutu ba bete linga li solo ko, na tumbi poisson nga mi bimba. Na te kwanga na zolia. Eh, na kene ko kipe mangwe na mambimbe. Nga munazana na charge bele bele simaranga. Hein? Na charge ma kasi. Kozwa. Ba fruit mes entrailles nanga iba sa awe bele. Na bimisa wezali ete makila na bota. Eh. Na tang mwa so boti. Oko mona. Oko change me. Nga pe ana change nanga te gwa radie. Ye kuta bota na ete ifala za la kutu na ba nzoto moko neti aza la kutu soki ndenge nino biye jeni fia ba 13 ame. Amona naka mukolo, voilà. Yangwana o eza opportunite kumu ya papa pesi mangwe nda mambimbi. Yaya mobali, tala chance ye liyo na porte. Chance ye liyo na porte. Yo mto linga ko denigre, yo mto linga ko finga, yo mto linga ko nyatabatu, yo mto luka masola ko beta, yo mto luka karando, yo mto ba chuba yo mangwele ya ko finga. Yaya mobali mangwenda mambimbi, ngana ko bengo ya mwasite, po tout d'abord, oza apelo kwa ya mutute, oza apelo neti mwasite. Yaya mobali, chance yango yopendiye kwelu na porta ndaku. Nkumu ya papa lobi foboza la bo solo la ta la chance ba peso chance nga ikutu soko lobi nulanga nga kutu donc ba pli mali bata soko jo sopa maike nango me nkumu ya papa nde ebete lipe ato fingi o fingi mbalaboni akipaka ote to muna kwe lokote to muna kwe fume elokote yo muni mame bete la kipaka yo rien o denigre lo lenge nyoso, o tiaba odio, o tia soki nini, o soki rafa, soki nani wana, mubali, o soki ndumba, soki nini, o mubali ba journal, o soki nini, ngai o supa unu, na bala soki koko wampo mwona ete o yebi epete, ba peso ka sango, koko wanga zana 120 da, o nga na bala, ezape ka gwara de to yoko mebele, nga soki na bala koko nani grâce ntemo kuna pe abali pe mbango ya ye promise awa donc to sala association mi bangé nga na bala mbangé grâce ntemo ye wana aye ko kota na ekiria ba mbangé eza bien voilà nga kutu kuna na zala ka kutu te oko finga nga aboma nani comment je peux dire aboma mwana ya mobali lokola na boma mwana mobali seke naza mutu moko osaka na etina lekina Trump na makasi na lekina Sarkozy na leki bakonza mukilioyo poyo pinzo boma mutu mboko lokola Dotland yoyo kango na sangwe yako vando sepela toyo ko bilenga poto yako vana Dotland sepela yoko ba bilenga poto omona bage wina na poto
Eh, donc yo bindo boma benda mutu donki, ozanoka wana osala pe ba emission pe na YouTube, ovanda. Ah, ça que naza na leki Trump. Na makasi na Sarkozy. Hein? Na leki pe yemoko Angela Merkel na Deutschland. Eh. Donc makambo yo lo bakana biso soko meli lo toko, o meli soki nsamba soki nini, o bengi mobali no oya baba wana, oya sakana liku kuma wana ye. Ale. Bo sangani kuna na se ya cave omeli si singe blanc soki singe noir lo toko singe noir la ina likolo puisque ameli de omeli se zododo yo ke na se kuna na mobel no ali kukomana bo sali o esengeli bo salale tangu yo ko mata bo banduko sala be mission obanduko ko finga batu makambu kutu ezake ba yebi angote eza bongote eloko mokote voilà nde yangwana. Septembre, zo corona mabela bakoko sala be mission kumu ya papa ye wana aye chance pe ye le plus que eza makamuna yo ndenge eza musala no salaka ozulango vaccin ofinga eza jar na yo plus que ozo penza education te yo penza okutana kana chance te ke mama tata abota yo avance na ibonga peso education rien du tout atan noko na kata famina bino oya mo na kata famina bino o akole kwata na 10 ans a peso education ozo yangote donc to save ma jar mo kote bande ko bolo ba ke to répondre te to ngana na to na répondre ka mena ndenge ya kufinga te ke tale longi tala boe non kandenge boso yo kana so répondre boe voilà. Kumu ya papa, nga kute ya video na ngate. Eza video ya kumu ya papa, aya basala masolo, po kalamingi pete Desembre ke koka, po atindi la mama do, basoso, alia, atindi lebilo wago lia. Puisque YouTube na ye, aboku la ngona mafinga. Chance yango etombe lio, ya mobali. Nga ko bengo ya mwaste, ya mobali. Komono ya mwana pachale, lo mangwenda mambimbi ya mobali. Ah, merci beaucoup, bye.